Dieu des armées, Zambalo la azwa lokumu, Zambé na biso, akuma mae, amen, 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 alléluia, Zamba pambola bino mingi, esengo kati na nkolo yango nde makasi na biso, kolo na nkembo nyonso akuma matombola malikolo na nyonso. Amonisi biso tongo ya sika, amonisi ngai na yo tongo ya sika na mawa na ye. Mokolo ya sika o ya keli na ngolu na ye, akumama kumama po etazali Nzambe na bomoi. Abateli ngai na yo, abundeli ngai na yo bitumba ozalaki kutukumuna te oyebi te. Kasi na mawa na ye Nzambe wasili kobundela ngai na yo. Alamusi biso lisu na tongo alelo, akumama likolo na nyonso, atombola malikolo na nyonso. Tika bo ete tosala priere ouverti na ngolu pe bola mwa Nzambe na biso. Yawe Nzambe alola mokonzi na bakonzi. Kombo na yo ekumisama etombolama likolo na nyonso. Kombo na yo epambolama na bonzambe pe bosantu na yo Yesu. Merci mingi mpona tongo na lelo sili kopesa biso yango na mawa na yo. Tika ete kamba mepai na yo service alelo simba mepai na yo Nzambe. Ebandeli pe suka zala mokambi na biso nkolo na nkembo nyonso. Oyo nyonso ayo te Nzambe to bengani yango mosika na biso na kombo na Yesu Masiya kombo nelonga. Pesa biso basi jo esengeli na biso kobondela po etoza Nzambe na biso na kombo na Yesu nde tobondeli tolobi. Amen, amen, amen. Tika Nzamba kumama tozali boye konekte na www.jkmchurch.com. Ande konyoso radio dio Nzambe apambola bino nyoso bisika nyoso bozwa mikuna Nzambe apambola bande ko na Facebook nyoso Nzambe lola apambola bande ko nyoso na telephone. Amen, amen, alleluia. Tubandisi koko zongisa makanisi pa ya Nzambe, tubandi ko realize presence ya Nzambe na bomo ina biso me bien aimé. Mona siko Nzambe za liboso na yo. Mona siko Nzambe aye po a résoudre ba problème na yo. Mona siko Nzambe kiti po moni sa yon kembo na ye. O waza Nzambe na bomoy. Gloire à toi éternel. Banda ko pesa e siko merci. Loba na ye papa na ye ko sopa mote mananga e pay na yo. Na ye ko pesa yo merci po na faveur o selinga ko ya liboso na yo. Mote mananga na tomboli yangwe pai na yo kolo na ngai. O pambo la mapueto za Nzambe. Na kombo na Yesu tomboli Nzambe. Oyo pamboli Nzambe monene. Aleluya. Obongi na nkembo. Obongi na nyoso. Pe okoka na nyoso. Obonga na nkembo. Okoka na nyoso. Yawe Nzambe kolo na ngai. Na eko pambo la kombo na yoto eko pambo la monene na yo Nzambe. Ozaya solo Nzambe na bomo ikolo na bule. Mosusu lokola yo azalite eternali Dieu des armées. Mosusu lokola yo azalite Nzambe. Kolo na eko pambo la lisusu kombo na yo. Kolo na eko pambo la monene na yo. Bule bule zali yo Nzambe na kembo. Kolo ya bule, kolo na kembo nyoso, kolo malamu nyoso. Jésus le roi des rois, Jésus le saint des saints. Oza malamu kolo, okumama po eto za malamu. Okumama po eto za malamu, otombola ma po eto za malamu. Na pamboli bo Nzambe na yo, na pamboli bo santu na yo kolo. Okumama na yo mosantu na lola. Oza malamu Nzambe na ngai. Yesu na pamboli kombo na yo. Yesu na tomboli monene na yo. Adonai Dieu puissant. Le Saint des Saints okumama. Le Seigneur des Seigneurs okumama. Nzambe merci po na tango osili kopesa biso. Bobele na mawa na yo Nzambe. Bobele na ngolu na yo Nzambe. Bobele na miséricorde na yo Nzambe. Bobele na makasi na yo nkolo na nga. Otombola mana yo likolo na nyonso. Opambola mana yo likolo na nyonso. Otombola ma likolo na nyonso. Lokola yo azalite le roi des rois.
lokola yo azali temo kondi na nkembo, lokola yo azali temo santo alola, lokola yo azali temo santo abasantu, na eko tombola kombo na yo, to eko pambola monene na yo, to eko pambola bolingo na yo, yo yo sopela kabiso bolamu na otango nyo soto ya kepai na yo, zambe to mitiki epai na yo, zambe to eko sopa mitema na biso epai na yo, kolobela yo kombi onzamalamu, kolobela yo kombi otonda na nguya, kolobela yo kombi ozana makoki nyoso kolo, to eko pambola lisusu kombo na yo, yawe na eko tombola monene na yo, yawe na eko tombola boyenge bene na yo, komonisa biso tongo na lelo, eza bobele na mawa na yo, komonisa biso tongo na lelo, eza bobele na miséricorde na yo, komonisa biso tongo na lelo, eza bonzambe na yo nde monisa mikati na biso, yango na ebi na kopambola monene na yo, yango na ebi na kopambola monene na yo, Jésus le roi des rois, Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le tout puissant des puissants, le rocher des âges, ozanzambe malamu, ozanzambe malamu, ozali oyo bundela kabiso Seigneur, ozali oyo batela kabiso Seigneur, ozali oyo longisa kabiso Seigneur, okumama o tombolama, okumama o pambolama, okumama o netolama, okumama o santisama, okumama o bulisama, okumama na yo mokonzi ya nkembo, oya konza kabomo ya banana bato, oya konza kanyoso ezali kaka yo, oya zana makoki likolo na nyoso eza kaka yo, oya zali na makoki ya koloba pe kokisa mikaka yo nzambe, Yesu yo nde toyeko pambola, Yesu yo nde toyeko kumisa, Yesu yo nde toyeko netola, Yesu yo nde toyeko pambola, Adonai Dieu puissant, le Saint d'Israël, le roi des rois, le tout puissant des puissants, le rocher des sages, ozalinzambe, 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 gloire à toi éternel, gloire à toi éternel, gloire à toi éternel. Gloire à toi éternel, alléluia, alléluia, gloire à toi éternel, gloire à toi éternel, gloire à toi éternel, gloire à toi éternel, merci Père éternel, merci Père éternel, alléluia, amen, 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 et... Zamba lola kumama, zamba pambola bino bandeko na Facebook obozo share video oyo. Vraiment ezo pambola bande kwebele moto mosusu avanda kina ba probleme na ye akosutu kaboye mabonde lia bonde la pe a pambola mitika nzamba pambola bino na bolamu na ye bene metozali sou concentré pa ya nzambe oyo bene mo bandi komita la bible lobi ete nzamba ya no la kalosambo wa moto amasumu te Biene mo bandi koyebi sana nzambe loba nzambe limbi sama bunga na ngai bipai wapi na yeba kikosumu ka nzambe peto la bomo ina ngai nzambe bongisa ngai liboso na yo na lingyo ndi mangai na presence na yo bibelo bia za bule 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 ebo santu na ye zanga suka ebo santu na ye zanga ebandeli biene mo bandi koyebi sana nzambe abanda ko sanctifie bomo ina yo na kombo na yeso bondeli nzambe alleluia Alléluia. Alléluia. Zambe mawana yo, mawana we kitana bomo inangai, mawana we kitana bomo ya peuple na yo. Zambe na yo kotombo la bango liboso na yo, pambate yo moko mikaba kine kulu supo na tina na peuple na yo, nzambe nanga. Kolo voilà pourquoi na yo kabela yo peuple na yo oyo nzambe, na yo pesa yo bango nzambe nanga. Yesu masia, Yesu masia, yondo kufela ki bango ne kulu sumo konzi alola, na yo tombo la bango liboso ya tone na yo, zambe yo, Be yawe yo sala ya kokamwa. Zambe yo deklare bango basantu. Makila we sopana kinango mana Golgotha. Zambe peto la peple oyo Seigneur. Zambe rendre bango basantu. Zambe bazala basantu kolonanga. Eloko mokote yawe. E reproche bango na presence na yon zambe. Eloko mokote pekisa yo sale la bango kolonanga. Pambate sur la croix Seigneur. Oyabe koyeba ki koloba tout est accompli. Yonde zambe. Okufu.
faki pona peuple oyo yonde nzambe okabaki bomoi na yo pona peuple oyo seigneur éternel dieu puissant voilà pourquoi na sengi makila oyo esopanaki na ngomba Golgotha yawe tango yo pousse ba cri seigneur olobi ete tout est accompli c'était pour racheter ton peuple ezalaki pona o déclarer peuple na yo azala mosantu nzambe na ngai naye kodéclarer epai na yo lokola yo moko olobaki na makomi na yo seigneur na prière sacerdotale na yo yesu masiya olobi ete père nasi nalakisi bango nzela na yo sala ete lokola ngai na yo toza moko nga na bango mpe tozala moko adonai dieu puissant naye kosenga susu ngolu na yo sala ete yo na peuple na yo seigneur bozala lisusu moko nzambe sala lisusu yawe na ngai tozala lisusu moto moko na yo kolo déclare bango basantu makila na yo epetola bango nzambe nandimisami ete kolo osili kopetola bango nzambe nandimisami ete nkolo osili kondima bango na présence na yo nzambe nandimisami ete nkolo yo kotangela bango lisusu ata libunga moko te pamba te yo olobi ete c'est moi qui efface mon transgression pour l'amour de moi et je ne me souviendrai plus de vos péchés adonai dieu puissant nandimisami ete maloba oyo ekokisami na bomo ya peuple na tongwa lelo nandimisami ete nzambe na ngai maloba nyonso bakoloba epai na yo kolo ezokoma kino na trone na yo akoza mawa na yo nzambe akoza bolamu na yo nzambe yo kotanga lisusu mabunga te seigneur sopa mawa na yo likolo na bango sopa bolingo na yo likolo na bango monisa bango bolamu na yo likolo na bango seigneur yawe na lola tika sainteté na yo ezala déclarer likolo na bango ezala déclarer likolo na bango ezala déclarer likolo na bango na kombo na yesu masiya pamba te yo kolo yesu okufaki na ekulusu mpona biso merci père éternel merci père éternel merci père éternel merci père éternel merci pour la racheter peuple na yo merci mokonzi merci maître jésus merci maître jésus merci seigneur jésus merci père jésus merci mokonzi merci mon dieu osama lam alléluia ya solo azali malam lokola ye aza te akotikala pe kozala te nano na mona mokonzi alolenga boye tse bien aimé ye oyo aza l'incomparable pas n'importe quel mokonzi bien aimé aza nzambe bosantu na ye ezanga suka bokonzi na ye ezanga suka bien aimé yambo makambo nyonso ezala ye azala nsima makambo nyonso eleka ye akozala toujours nzambe kasi likambo akokamwa akoza bolingo na ye bien aimé andimaki abwaka kazaka na ye ya kibokonzi alobi te natika bomoi na ngai natika nanu bokonzi oyo nakita na mokili mpo kaka narachete moto moko bien aimé po ete adéclare ngai na yo toza basantu voilà pourquoi yesu aboye bien aimé azwa mololo na yo te yesu aboye vraiment azwa maboko na yo te akumama oya vandi na trone santo akumama oya zingami na le 24 vieillard akumama oya zingami na 4 être vivant akumama oyo bamiriade ya ba ange bazogumba maliboso trone na ye koloba ete mosantu akumama okumama na bonsantu na yo okumama mama na nkembo na yo alleluya nzambe malamu namona nzambe alolenga boye te aza bien okoma moto makasi bien ebe deva bayini na yo akoza puissance akombwa yesu aza nzambe atombolama alleluya bien ebe tomandi sikoyo kobondela epai na ye lisusu alobi ete sans molimo na ngai bokokoka kosala eloko te alobi mes petits enfants ntango azalaki na mokili
alobi nazo kende na ngonga moke, kasi na tango moke, oh na kozonga sukati na bino, ba disciples bazui trouble balobi, oh nini yango lisusu elakisi akende meta moke azonga lisusu, zokandeza laki, la puissance du Saint-Esprit, ye mokwaye, azonga komisanga na yo tempelo na ye, obandi koyebisa ye, abanda ko se manifeste, na tongo na lelo, puissance a bonzambe na ye monisama, gloire a bonzambe na ye monisama, molimo na nzambe asala, molimo na nzambe abondela, molimo na nzambe loba, atondisa yo na puissance na ye, ozala visite la puissance a Saint-Esprit, bien aimé, ozala rempli du Saint-Esprit, bien aimé, ozala débordé du Saint-Esprit, bien aimé, ozala revêti du Saint-Esprit, na kombo na yesu, abanda ko sala yango, makabo na ye tondisa makati na yo, au nom de Jésus to bondeli, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Oh, cher Saint-Esprit de Dieu, cher Saint-Esprit de Dieu, cher Saint-Esprit de Dieu, cher Saint-Esprit de Dieu, ton nom est le Saint, le Saint, le Saint des Saints. Oh, les révélateurs. Oh, yala ki sakama kamwe bombama. Oh, yo miswa ki bomotwe komonate. Oh, ya pesaka ba kapasite. Po ete mosali asala mosala lolenge longo bani. Oya pesaka makabo, oya sala kaete, motema ya tata esepela, ezaka kabo beleyo. Holy, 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 holy ezali onzambe. Holy, holy, holy ezali omokonzi na nkembo, kolo na nkembo nyoso. Tondi sanga ina puissance na yo, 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 tondi sa peuple na yo na puissance na yo, bonzambe na yo monisama, bonzambe na yo monisama, misala na yo monisama, misala na yo esala, misala na yo esala, bonzambe na yo monisama, zala à l'œuvre mon limon nzambe, zala à l'œuvre mon limon nzambe, zala à l'œuvre mon limon nzambe, zala à l'œuvre mon mon nzambe kolona kembo na beleli yo kolona kembo na beleli puissance na yo kolona kembo na beleli bonzambe na yo kolona kembo na beleli yo papa nanga kolo ya kaolata mitema na biso kolo ya kaolata minoko na biso na sengi nguya na yo monisama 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 molimo na nzambe molimo mo santu molimo na nzambe molimo mo santu. Gloire à toi éternel, gloire à toi éternel. Nabele li bonzambe na yo, nabele li bonzambe na yo, nabele li bonzambe na yo, nabele li bonzambe na yo. Oyaka nanguya na yo, oyaka nanguya na yo. Ozamo limo na bosembo, ozamo limo na solo, ozamo limo ya bosantu, ozamo limo na nguya. Nabengi kombo na yo, nabengi kombo na yo, nabengi kombo na yo, nabengi kombo na yo. Molimo na nzambe nabengi kombo na yo. Molimo na nzambe na bengi kombo na yo, na bengi bonzambe na yo, na bengi bonzambe na yo. Molimo mosantu, na bengi yo kolo na nga, na bengi yo nzambe na nga, na bengi yo kolo na nga, na bengi yo maître na nga. O Saint-Esprit de Dieu, o Saint-Esprit de Dieu, o cher Saint-Esprit de Dieu, na beleli bonzambe na yo, na beleli nguya na yo. O yaka opesa ka force, o yaka opesa ka makabo, o yaka omimoni saka, na beleli yo molimo mosantu. Kolo yaka yo sala, kolo yaka yo sala, kolo yaka yo sala, kolo yaka yo sala. Adonai Dieu puissant, Adonai Dieu puissant, Adonai Dieu puissant, Adonai Dieu puissant, Adonai Dieu puissant. Nabeleli omoli mon nzambe, nabeleli omoli mon nzambe, nabeleli omoli mon nzambe, nabeleli omoli mon santo. Adonai Dieu puissant, le Saint des Saints, le Roi des Rois, le Tout puissant des puissants. Alléluia. Kolona beleli o papa nanga, kolona beleli o nzambe nanga, na beleli o mokonzi na bakonzi, na beleli o mokonzi na bakonzi. Jésus le roi des rois, le seigneur des seigneurs, cher Saint-Esprit de Dieu, na beleli kombo na yo, na beleli bonzambe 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 na yo. Jésus le roi des rois, Jésus le roi des rois, molimo na nzambe, molimo mo santu, na beleli o
kolo na kembo nyoso. Adonai Dieu puissant. Nabelelio papa nangai. Nabelelio nzambe nangai. Molimo na nzambe. Molimo na nzambe. Nabelelibo santu na yo. Nabelelibo nzambe na yo. Nabelelibo nzambe na yo. Yawe kita na kembo na yo. Yawe kita na kembo na yo. Yawe kita na kembo na yo. Yawe kita na gloire na yo. Molimo mo santu. Molimo na nzambe. Molimo na nzambe. Nabelelio papa nangai. Nabelelio nzambe nangai. Nabelelio kolo nangai. Kolo yo sala. Kolo yo sala. Kolo yo sala. Kolo yo sala. Molimo na nzambe. Molimo na nzambe. Nabelelio kolo nangai. Nabelelio mokonzi. Nabengio mokonzi. Nabengio mokonzi nangai. Yawe kitana gloire na yo. Yawe kitana kembo na yo. Ozali nzambe na bomoi. Ozali nzambe na bomoi. Ozali nzambe na bomoi. Ozali nzambe na bomoi. Jésus le Seigneur des Seigneurs. Alléluia. Ozamala mukolo. Ozamala mukolo. Ozamala mukolo. Ozamala mukolo. Alléluia. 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 Gloire à toi éternel. Gloire à toi éternel. Gloire à toi éternel. Gloire à toi éternel. Gloire à toi Jésus. Alléluia. Ozamala. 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 Kolo yo rempli. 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 Ozali malam. Ozali malam. Ozali malam. Gloire à toi éternel. Gloire à toi éternel. Gloire à toi éternel. Moli monan zambé. Moli monan zambé. Moli monan zambé. Moli monan zambé. Na bengi yo zambé nanga. Yakana bo santu na yo. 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 Adonai Dieu puissant. Adonai Dieu puissant. Adonai Dieu puissant. Gloire à toi éternel. Gloire à toi éternel. Jésus le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Le tout puissant des puissants. Le Seigneur des seigneurs. Le tout puissant des puissants. Le roi des rois. Le rocher des âges. Ozanzambe. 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 Alléluia, alléluia. Amen, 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 amen. Bien-aimé, tozo koba toujours na si jamoli mon nzambe. Tozo yebisa na nzambe, apesa biso vraiment ba si je sengeli to bondela. Bien-aimé, tozo na sengo tala journée à lobby. Bandeko moi mingi na pendant la journée ba bengi. Pour na tina na ba délivrance, nzamba visita ki bandeko ebele. Na prière oto sala ki lobby ya mopepe. Nzamba lola zwa lokumwa koba ko sala. Yango tozo insiste toujours na molimo na nzamba kita. Ape sabiso ba sujet. Azala a l'œuvre na prière a tongwa lelo. Tomo na misala na ye ko sala. Nenge tozo bonde la tomo na pe bilembo. Bato batato la nzambe. Tomo na bilembo e salemi na bavi na biso na makambo tobondeli. Na kombo na yesu tobondeli nzambe. Aleluya. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Oh nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Olinga mina ngai. Kolo na ngai. Maître na ngai Yesu. Pesa biso ba sujo esengeli to bondela. Molimo na nzambe. Yawe na lo sambo to ali ko bondela. Tomona yangwe salema na bomo ya peple na yo. Oh, nzambe. Mitema ya bana na batu ezwa ke sengo bobele pay na yo. Cher Saint-Esprit de Dieu. Cher Saint-Esprit de Dieu. Oyebi ninu ezo tungisa. Ninu ezo tungisa peple na yo. Oh, Seigneur éternel. Oh, Seigneur éternel. Oh Seigneur éternel, ozali nzambe. Merci Saint-Esprit de Dieu. Gloire à toi. Laisse-moi te servir, Saint-Esprit de Dieu. Merci Père. Merci nzambe nangai. Merci. Amen. Merci. Amen. Gloire à toi, Saint-Esprit de Dieu. Direction à Kabaoya yo.
Merci. Yahweh yomoko salamo salana yonza. E komi ngonga salamo salana yomo limo na nzambe. Yomoko tambu sa serviso yonzambe. Zala guide nzambe. Lokola Moïse alobaki na yo. Yomoko conduire peuple na yo le kaliboso. Yahweh. Tambusa peuple yo. Prière alelo yomoko kamba. Zambe tolingi yomoko kamba. Molimo mo santu yomoko kamba. Molimo na nzambe yomoko kamba. Molimo na nzambe yomoko kamba. Molimo na nzambe yomoko kamba. Gloire à toi éternel. Gloire à toi éternel. Gloire à toi éternel. Gloire à toi éternel. Gloire à toi, éternel. Gloire à toi, cher Saint-Esprit de Dieu. Gloire à toi, cher Saint-Esprit de Dieu. Moli mon anzambe. Moli mon anzambe. Moli mon anzambe. Moli mon anzambe. Moli mon saint. Nous t'invitons. Nous t'invitons. Nous t'invitons. Nous t'invitons. Nous t'invitons, Seigneur. Nous t'invitons. Prends la place. Prends la place. Prends la place, Seigneur. Zo esi kanzambe. Zo esi kanzambe nangai. Gloire à toi, Seigneur. Zo esi kaya guide nzambe. Alléluia. Gloire à toi. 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 Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Amen, amen, amen. Zambe alola pe aboule akumama. Kolwa matisinga na motema me bien aimé. Ezala ikara na tongo oyo ya mboto kota prière. Bien aimé tango nazo bongama. Nazo brosse mino nazo kanisa ndeko moka benga kinga lobi na pokwa. Pendant que nazo kanisa bien aimé nzamba salinga ngolu. Na moni porte po na ye efungwami. Porte wana ezana nu horror. Nenge tongo ezalaka ezo tana. Deja mwa molili muke me tongo wana limira kitoko. Bien-aimé, matinga siko na motema. Tobonde la pona sujet oyo. Alléluia. Tozo bonde la pona sujet na ba vina biso. Tozo yebi tozo bonde le paya nzambe. Ba porte fongwama. Mpole monisama. Alléluia. Pamba te soki a te ozala ki na prison quelque part. Soki li pamboli na ozala ki na prison quelque part. Porte fongwama obima. Soki ozala ki na likambo ozala ki kozele koki sama po na vina yo. Porte fongwame la yo. Li pamboli na yo simbango. Mpole ya nzambe kota. Soki to moni horror seke butu ezala ki. Molili ezala ki. Metongwe komi kotana. Tongwe tani. Alleluia. Pamba te tangu orore yaka. Bien aimé moto ako kangangwa zalakate. Ata moto angwa lobia sala nini bien aimé. Moto akangaka mpole ya tongo tongo zalakate. Pamba te nkolo na nkembo ya kela tongo. Asia pesa mibeko na tongo. Na ngonga tel esengeli wa paretre. Loko la siya bongi sabongo. Tongo asengeli ya tana. Lolenge moko tongo esengeli tana na vina yo na tongo alelo. Alléluia. Tozana mokanda na Esaïe 60. Bien aimé, Bible lobi boye. Esaïe 60, verset 1. Bible lobi boye. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Nzambe nango kumama. Et la gloire de l'Éternel s'élève. Sur toi, betela nanu Yesu maboko ya mboto koba. Ah, ndeko nanga. Betela nanu Yesu yo maboko.
Yeso kumama. Mokonzi na bakonzo kumama. Pamba te osi otelemi nzambe mpona kotelemisa peuple na yo, osi otelemi mpona kongengisa peuple na yo, osi otelemi mpona kosala ba miracle, osi otelemi mpona kobimisa na prison, osi otelemi mpona kogerir, osi otelemi mpona kosala nyonso. Mokonzi na biso kumama, tosangani na tongo lelo eza mpona yo. Okumisama. Sama, okumi sama, alléluia, alléluia, alléluia. Merci Jésus, alléluia, alléluia, alléluia. Gloire au Seigneur. Alobi boye bien aimé, alobi telema pengenga, apesi ordre, alobi telema. Pengenga, pambate, mpole na yo azoya. Penkembo na yawe, etombwa mi likolo na yo. Bene mobandi kobonde le pa yanzambi. Bi pa inyoso oe vandisa ki yo ovanda ke sika moko. Peteto ta mosuna probleme moko. Nanyo changea sujete. Bando kobone yana sije wana. Peut-être ça li 10 ans. Peut-être 5 ans. Peut-être 2 ans. Peut-être une année. Nano mouvete. Ozo ibisaka nzambe. Nzambe. Pesanga eloko wana. Nzambe pesanga eloko wana. Siko alobi lève-toi. Yo bandi ko ibisa na nzambe loba papa. Na lingi na telema. Bi pa inyoso na vandaki. Soki na kangama ki basinga. Na bandi ko kata basinga nyoso. Na bandi ko telema. Niko telema na kombone soma niko deklare alléluia, alléluia. Kolo nangai kembo, tu es le Dieu puissant, tu es le Dieu vivant, tu es le Dieu de gloire, le Saint des Saints. Kembo nyose mataka bobele paina yoko kanango. Lokumu nyose koma ke pai na yo yo bonga na ngonzambe. Eternal Dieu de zame, na ekobonde le pai na yo pona bomo ya peuple oyo. Bipai nyoso avanda ki. Bipai nyoso azalaki kake sika moko nzambe. Oyo azalaki kozela eloko na ye. Kasi na tongo alelo nzambe. Yo pesi mi beko, olobi lève-toi. Adonai Dieu puissant, que ce peuple a telema, na ye libo soa tonne na yo, na ye ko senga yo bo enzame. Motonyo soa kangama ki basinga, motonyo soa kangama ki na prison, motonyo soa vanda ki na situation songolo, nzambe a telema, pamba te kolo yo lobi, lève-toi. Adonai Dieu puissant. Senon mi beko na yo pesi nzambe. Kono yo lobi lève-toi. Adonai Dieu puissant. Nzambe nanga. Tika peuple ya telema. Peuple ya telema. Mi pa ino so kwa anki ko vanda. Nesika ya pasi. Eska ino so vanda ki na situation songolo. Oya zala ki ko zela. Oya zala ki ko senge pa ina yo. Mi pa ya zala ki nzambe. Nzambe na senge ya telema. Nzambe na senga telema, na kombo na Yesu Masia. Nzambe na ngai, meme pona ba oya mabala. Nzambe na ngai, soki alala ki Seigneur, kolabandi ko telema, na kombo na Yesu Masia. Nzambe que ce peuple a telema, pamba te yo pesi mibeko. Pamba te yo pesi mibeko.
beko. Pambate yo pesimi beko. Dieu des armes, Dieu puissant. Dieu des armes, Dieu puissant. Dieu des armes, Dieu puissant. Zambe alola. Zambe alola. Zambe alola. Zambe a ma coquignoso. Zambe a ma coquignoso. Zambe a ma coquignoso. Adonai Dieu puissant. Adonai Dieu puissant. Adonai Dieu puissant. Que ce peuple a téléma. Que ce peuple a téléma. Libota ya téléma. Peuple ya téléma. Na kombo na Yesu Masia. Mi pa inyoso avanda ki. Mi pa inyoso avanda ki. Mi pa inyoso avanda ki. Dieu des armées. Mi pa inyoso avanda ki. Alléluia. Zambe nangai. Zambe nangai. Zambe nangai. Zambe nangai. Jésus le roi des rois. Jésus le roi des rois. Adonai Dieu puissant. Le Seigneur des seigneurs. Le tout puissant des puissants. Zambe alola. Zambe alola. Que le peuple ya téléma. Mi pa inyoso avanda ki. Zambe abandi ko téléma. Zambe abandi ko téléma. Mi pa inyoso ma kolona ye vanda ki kilo. Même pona ko sale la yo. Zambe nangai. Pepele bandi ko kota. Ma kolo bandi ko zala libere. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. O pesi mi beko. O pesi mi beko nzambe. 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 Adonai Dieu puissant. Adonai Dieu puissant. Jésus le roi des rois. Alléluia. Jésus le roi des rois. Yesu Masia. Yesu Masia. Yesu Masia. Alléluia. Le Seigneur des seigneurs. Le Seigneur des seigneurs. Le tout puissant des puissants. Peuple ya téléma. Peuple ya téléma. Peuple ya téléma. Peuple ya téléma. Le roi des rois. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus. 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 Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Zambe peuple ya téléma, Zambe peuple ya téléma, Zambe peuple ya téléma, na kombo na Yesu Masia, Zambe peuple ya téléma, au nom puissant de Jésus, Zambe peuple ya téléma, Adonai Dieu puissant, Zambe peuple ya téléma, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus, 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 na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, alléluia, alléluia, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia, alléluia, Ozanzambe. Na kombo na Yesu. Bipa inyon so yo vanda ki. Na bani ko deklare o telema na kombo na Yesu Masia. Pambate la Bible nous dit. Pierre pe bakanga ki na prison me bien aimé. Batela ki ba garde. Bakanga ki na ba chene. Mamona ki anjaye li boso na ye. Alobi na ye leve toi. Tangwa telemi ba chene kweya ki yango moko. Na ya makolo na ya maboko. Be ba porta prison fongwa maki. Na kombo na Yesu. A cause a kombo a Yesu. Position yo so yo vanda ki. Likambo yo so yo vandi sa ki yo. Na bandi ko deklare yango. O banda ya ko telema. O zala ya ko telema. Na kombo. Bona Yesu Masia, au télémo nom puissant de Jésus, afin que ma chaîne n'yo se kangakio, et ma nako kweya na kombo na Yesu, afin que ma singa n'yo se kangakio, et ma nako kweya na kombo na Yesu, afin que prison n'yo so kota ki, o banda ko bima na kombo na Yesu Masia. Pour être combo à Yesu Masia et tombo à Malisusu, pour être za combo yanguya, ou et sala kamakambo et zala ki impossible. Alobi, car ta lumière arrive. Or la lumière, c'est notre Jésus-Christ de Nazareth. Oya koufa ki passe kwa ki simami kolomi sato.
Ah bien aimé, ce qui peut être ténèbre linga kiyo, na pwe moko boye songolo, tan omosu bakabla kiyo na molili, tan omosu subabundi sa kiyo, bien aimé, zoye bato salanini, ozo monanzela te, mena tongwa lelo, pola nzambe zongenga na vina yo, limiera nzambe zo kota na ndako na yo, tika limiera nzambe kota na vina yo, na kombo na Yesu Masia, tika nzamba lola ngengisa yo, loko la za nzamba pole, pole na yengenga, na vina yo, na kombo na Yesu, ayo bandiko deklare, lumiera nzambe ngenga, mpole a nzambe ngenga, loba papa na lingi tongwe tana na vina nga, loko la yomo kolo baki ke la lumiere soa, e la lumiere fu, na bandiko deklare, lumiere ya na vina nga, na kombo na Yesu, bonde la nzambe, aleloya, bonde la, bonde la, aleloya. Ah nzambe, Yesu, peplo yaza toujours ya yo. Nzambe, peplo yaza toujours ya yo. Nani yangwa kote la bango molili, pendant que yo moko kolo na bango za molili, te nzambe. Yawe nabandi ko deklare pa ina yo. Nyoso ezala ki ya molili, molili nyoso, nzambe disparaître na vie ya peplo oyo. Molili nyoso disparaître na vie ya peuple na yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Molili nyoso longwa. Molili nyoso longwa. Molili nyoso longwa. Na kombo na Yesu. Oya kabla ki peuple nzambe. Na bani ko déclarer sikoyo. Molili nyoso bunga. Na kombo na Yesu. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Nzambe. Nzambe nanga. Nani akoluka boto la bao ya yo. Nabani ko déclarer liberté. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Nabani ko bwaka moto. Na ou nous soit télémaki pour na kokanga peuple na yo. Mi paye moi na moi sur ma komaki comme maye. Nous amène la bani ko déclarer libération. Na kompo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. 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 Zambé. Zambé. Na pamboli bon zambe na yo. Na pamboli bon santu na yo. Na pamboli bon zambe na yo. Pamba te na yebi. Eloko moko te ko kiko tele malibo so akombo a Yesu. Aleluya. Bien-aimé yoka. Bien-aimé yoka. Tozo koba toujou na sija lumière. Na bo ina bo sana. Zamba salinga grâce na mawa na ye pe bolamu na ye. Bien-aimé, na moni ndeko mama, aza mwanzo to minene pe pembe. Bien-aimé, alali pena na se mwende mutala la kadikosi na mabele. Siko maboko na ye, batomboli yango boye. Bazo benda ye, na ndenga sima moto, azo benda ye. Na ebite, azo kende na ye wapi. Ha! Na kompo na Yesu Masia. Oya luka kia mema vina yo. Tika moto wa nzambe kita. Moto wa nzambe tumbaye. Na kompo na Yesu Masia. Limiera nzambe ngenga na vina yo. Pebele la moto wa nzambe. Likula baoba luka kiba chamo lini na vina yo. Oba zo luka babu ndisa vina yo. Na kombo na Yesu bonde li nzambe. Aleluya. Jésus. Jésus. Je sais que tu es vivant. Je sais que tu es puissant. Je sais que tu es réel. Na ibi to zanzambo to nana ngolu nyos. O zanzambo to nana makoki nyos. Eh, nzambe nanga merci. Eh, nzambe nanga yi merci. Na kombo na Yesu. Nguya ya bo nzambe na yo ekita. Nguya ya bo santu na yo ekita. Nguya ya bo nzambe na yo ekita. Ekoti sa lumière. Na tongwa lelo, na vie a peuple, na vie a peuple, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu,
na kombo na Yesu, na via peuple yo, au nom puissant de Jésus, lumière et côte, mbole côte, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, na bani ko déclarer, délivrance, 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 na kombo na Yesu, enzambe na ngai, Yahweh, Yahweh, esprit a telemaki, azo zela nini nzambe na ngai, Nzambe na bwakelie moto na yo. E na kombo na Yesu. O nom puissant de Jésus. O nom puissant de Jésus. O nom puissant de Jésus. Moto bon nzambe no kita. Mpole na yo engenga. Mpole na yo engenga. Mpole na yo engenga. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Zambe na bwaki l'esprit au moto na yo. Na bwaki li milimo nyoso moto na yo. Na kombo na Yesu. Milimo nyoso mabe. E tumbama na moto na yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. Lumière na yo engenga. Lumière na yo engenga. Alléluia. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Zamba kou mama. Kaka nenge tozo bondela. Zamba zo sala. Milimo mabe bazo ki mabe. Aimé bazo kima to bani kobela moto a nzambe e kitana bano so ba telema ka ba o contrôler vie na yo o ya telema landela yo o ya telema zo ze la porte po akota a cause si ka te moto a nzambe kita bondela moto a nzambe bela moto a nzambe alléluia merci cher saint esprit de dieu merci mon dieu mon père mon roi merci mon seigneur mon rédempteur et mon maître Yesu, okitaka na moto na yo. Yesu, kombo na yo eza moto. Yesu, kombo na yo nde kango laka. Tika moto abon zambe na we kita. Zambe moto abon zambe na we kita. E telemele tumba. Ba oyo nyoso ba telema. Kontre via peuple na yo. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Zambe na ngai. Moto yo la kisinga telemi seigneur. Zambe moto e kite la ye. Zambe moto e kite la ye. Seigneur a tumba ma. Seigneur a zala kalisine. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo. Na Yesu, na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Moto nzambe kita. E kende ko kalisine. Ba onyo so ba telema ki kontre vi na yo. Na kombo na Yesu Masia. Moto nzambe kita pona ko kalisine bango au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, nzamba salinga lisusu grâce na mawana ye. Kaka nde na zolo baboye na kombo na Yesu baone so batelemela yo. Na moni bulu moko ya boye bien-aimé. Na moni bulu moko ya boye, mais ya tourbillon. Ebimi na mbunzwa ndeko moko ebimi ekei. Alléluia. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Moto nzambe kita na bomo ya ndeko nyoso. Tika moto ya nkolo Yesu Masia. E kita pona ko ziki sa nyoso mabe. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Masia. Oye vanda kina kacha vina yo. Pwe trouble vie na yo. Na kombo na Yesu ebima na kombo na Yesu. Oye tsaki yo makanisi ya mabe. Makanisi wana etika yo na kombo na Yesu Masia. O nom puissant de Jésus. O nom puissant de Jésus. Zamba zo salanga ngolu makambo ebele bien aimé.
Zamba zo sala makambo ebele, nzamba zo kango la bandeko ebele na kombo na Yesu. Azan zambe, asala kangwa koza bolamu na ye, asala kangwa koza mawa na ye. Gloire à toi, Père éternel. Merci, Jésus. Alobili susu, et la gloire de l'éternel s'élève sur toi. Ah! Yebi san zambe, o vanda na katia gloire à bon zambe na ye. O tambola na katia gloire, tala bien aimé. Moïse, a mati na ngomba 40 jours, 40 nuits. Bien aimé, moto ezo kita na ngomba, ngombe ezo bukana. Gloire à nzambe kita ki sous forme à moto le feu dévorant. Bien aimé, nani azala ki capable ko pénétrer moto wana. Moto te bien aimé. Tango kembo a nzambe la ti vina yo. Bien aimé, ko zinga mana moto a nzambe. Moto te ako douso la poa simba vina yo. Moto te ako douso la poa simba via bana na yo. Bien aimé, ko zala intouchable. Banda ko déclaré pa a nzambe lo ba nzambe. Na lingi na demere si ko na katia gloire. Na dimi na demere na katia gloire na yo. Bien aimé, so ko demere na katia gloire a nzambe. Même via ko banga nzambe. Oko force. Se yangote pambato zo tambola na kobanga nzambe pambato valisa mina katia gloire au nom de Jésus on dit qu'on déclarer gloire à nzambe alléluia Yahweh nzambe na ngai kolo na ngai maître na ngai Yesu mokonzi na ngai Yesu kolo na ngai papa na ngai pe nzambe na ngai mokonzi na ngai Na ye lisusu epai na yo. Peuple oyo sopa makila po na tina na libota oyo nzambe. Na sengi yo bavanda siko na katia gloire. Na sengi yo bademere siko na katia gloire. Na sengi yo bademere siko na katia gloire. Na sengi bavanda na katia gloire. Na ebi ete yawe. Yo kitaka na moto na yo nzambe. Pambate, tu es le feu dévorant. Dieu puissant, Père éternel, Dieu puissant, le Saint des Saints, Nabengi Yonzang, Peuple Bavana Nakata gloire. Gloire na yue kita. Gloire na yue kita. Ce qui gloire na yue kiti, maladie n'y se koli moi. Ce qui gloire na yue kiti, problème n'y se ko bunga. Ce qui gloire na yue kiti, kole la nyo se ko li moi. Père éternel, gloire na yo, gloire na yo, gloire na yo. Oh, nzambe nangai. Oh, nzambe nangai. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, oyo nyo so mongu na tia ki pwe déranger peuple na yo. Zambe lelo ezo kwe ya lelo ebuka nyakoza gloire. Nandimi sami gloire na yonde zwe sika. Nandimi sami gloire na yonde remplace siko. Yesu, Yesu. Nandimi sami gloire na yo. Bien aimé. Yo ka eloko nzamba sali ngangolu. Bien aimé na moni ndeko moko atelemi. Ah, kokamwa bien aimé. Na umu na ndenda kuexplike lo kwa ngote. Na yebite za maye za forme nini forme moko komplike. Meza ya ba sende, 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 sende likolo nango. Mende ko sikuwa za ya kotele matudrua na sena yango. Ah, pandake tozo bele la gloire nzambe. Meba sende, sende. Ce qui veut dire que kembo nzambe sengeli nde remplacer ne sika ba sende sende wana. Oye sala ki ba nzube na katia vina yo. O demere na katia pasi. O vani lokolo za kofre. Na kompo na Yesu. Na kompo na Yesu masia. Nyo so evanda ki na katia vina yo. Oye koma ki ko bloke mapambo ya vina yo. Na kompo na Yesu. E bukana. E kweya. E kweya. O de Jésus. Zambe, tozo déclaré ne peut plus avant na katia gloire. Zambe na katia gloire na yo. Zambe na katia gloire.
Zambe na kati ya gloire, Zambe na kati ya gloire, yokolo na kembo za nkolo na gloire, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, gloire na yo, gloire na yo, gloire na yo, gloire na yo. Oh, tendre Père, tu es le Saint des Saints, tu es le Saint des Saints, on y m'a qui omikaba pour na peuple oyo, na kombo na Yesu, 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 ozamalamu, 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 ozamalamu. Yesu azamalamu, Yesu azamalamu, Yesu azamalamu, Yesu azamalamu, mes bien-aimés, aza vraiment malamu. Bolamu na ezanga suka, bolamu na ezanga ebandeli. Na kanisa kita onazolo ba Yesu azamalamu, obetele mulolo. Ah, bien-aimé, alléluia. Sainteté en ton nom, toi qui vis au siècle des siècles. Sainteté en ton nom, Maranatha. Yo mité ma bayenge benezali kozela. Gloire à toi, éternel. Alléluia. Merci, Jésus. Alléluia. Loba sikoli loba pona journée na oya lelo. Prophétiser pour natina na yango na kombo na Yesu to bondeli alléluia. Prophétiser pour na journée alléluia alléluia. Nzambe Père éternel tikana lobelo lisusu liloba pour na peuple na yo oyo Nzambe Yahweh Nzambe tikana lobelo lisusu liloba Nzambe pour na peuple na yo nkolo na ngai Yesu Masia, Zambe ya nkembo nyoso, Zambe ya bule, Jurne ya lelo e pambo lama. Peplo yo akende liboso Nzambe. Miracle na yo moni sama. Olobi car la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. Merci Nzambe. Kembo nwe kiti pona ko buka nyoso a Satana. Merci. Kembo na yo kiti. Pona komonisa bon Nzambe pe bolamu na yo. Nzambe merci. Nzambe merci. Nzambe merci. Na tomboli yo. Oza malamu. Merci Seigneur. Amen, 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 amen. Sika Nzambe lola kumama. Alléluia. Yambona sala prière à clôture. Nzambe alola akumama pambola bandeko nyonso na radio nzamba pambola binobi pa nyonso bozwami oyo bakota ki na www.jkmchurch.com www.jkmchurch.com benga bandeko tindela bandeko ataza na mboka nini bipai nyonso azwami ata na Afrique tindela ye link oyo akota www.jkmchurch.com Même awa na Facebook, nzamba pambo la bino musala bozo salande bozo share video. Tala bande komo susu omona benga sutuki. Priye angwe za laga er ninyo, na sutuki kabatinde linga pena video na pamboli nzambe ezali pamboli nzamba ko pambo la yo. Tika nzamba zwa lokumu. Bande kona biso na telefon, nzamba pambo la bino nyoso. Toko ba ko evangelize bandeko. Moto moso avanda na probleme na ye. Mazo e bate a obete lango nani. Metango akoti priere ye moko azo bonde la. Nzamba zo sala. Nzamba zo sala. Pambate nzamba zo sala ya minga. Azo kango la mabote bele. Azo sala. Vama yango bo bonde la rape pona biso. Nzamba pesa makasi. Ya osala musala oyo. Ko deklare maloba. Vama pona moumbu na nzambe pase joali longo. Nzamba sala ebo lamu. Amen. Sika ete to sa la prière à clôture. Amen, maman. Problème est à te, maman. Merci, maman grâce. Narobingo, maman. Gloire au Seigneur. Sika ete to sa la prière à clôture. Bande kwa Facebook ou pe, soki ozana témoignage, olingo tato la nzambe. Obengi mbalamo na telefone 074 24 81 18 18 074 24 81 18 18 donc 0044
74 24 81 18. Si quand nzamba pambo la bino sope bande kopé ya Facebook nzamba zo l'accepte no ba révélation ebele ezozala na sima peut-être ozala moyen obenga te o edife pe pa nzambe. Si kan nzamba pambo la biso nyonso na sala prière à clôture. Yawe nzambe oza malamu. Mokonzi ya boule pe ya nkembo eza yo po eto za nzambe. Maloba oyo yo lobi nkolo eza komandema ete lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive, car la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Nzambe merci. Nandimi sami maloba oyo et s'accomplir na vie ya peuple oyo Seigneur. Nandimi sami bomo ya peuple na yo et simbami na loboko na yo. Nzambe nandimi sami ete moto moko te soza na pouvoir ya roboto la baron na loboko na yo. Ata ba réclamation ya famille ezalaki. Ata moto wazalaki yo moboti, wazalaki kobundisa vie ya ndeko songolo. Nzambe a cause na yo Yesu sopa makila na one kulusu. Moto taza su na pouvoir ko simba vie na bango. Nzambe na kombo na Yesu. Na ebete bomo ya peuple na yo Seigneur. E simba mie pai na yo. Moto taza na pouvoir ya koboto la. Tika ete gloire a bon zambe na yo. Kolo ezipa bango. Zambe jusqu'à ce que yo ko zonga. Ete toko kota na kembo na yo. Liboto ya simba me pai na yo. Kolo nandimisa mi ete kolela. Eza partage na bango te. Kolo nanga nandimisa mi ete mawa. Eza partage na bango te. Nandimisa mi ete nzambe nanga kozela. Oye loko songolo nzambe. Ope si bango lelo. Yo zanzamba lelo lelo. O zanzamba lelo lelo. O zanzamba lelo lelo. O zanzamba. Zamba lelo lelo, zambe merci. Pamba te ba yenge benenyoso, ba yemba kalo yembo esengo. A koze longa ya bo santu na yo. Kuma malikolo na nyoso, na kombo na Yesu. Kombo ne longa pebi kamwande to ulobi boye. Merci Seigneur Jésus Christe. Amen, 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 amen. Gloire au Seigneur des Seigneurs. Alléluia, alléluia, alléluia. Amen. Zamba pambola bande konyoso. Boye. Amen. Lelo vendredi na poko prière ezate 18h juste bande kwa téléphone bo benga na 18h bo benga pambate enseignement mumbu na nzambe pasteur Joël Longo akopesa biso azo pesa biso sur le modération tabernacle d'un kilt. Amen. Alors bari 22h hein? Ah na bosani Kola pambo la bino. Ah yes. Kola lola kumama. Boza penza bande kona bere. Boye bien. Yes. Donc alo baki 21h à 22h. To 22h. 22h dans même heure. Hein? Ah. 22h à 23h. Ah. Donc lelo bande kona. Ah. 22h à 23h. Na moni. Passe Joël a commis awa 21h à 22h. Passe Joël a commis ça m'a pas mal passé Joël lui pas besoin de technique donc à l'obi 21h à 22h bande on a son téléphone il va benga beaucoup t'en enseigner ma ezali pamboli bande quoi Facebook ça m'a pas mal bino bo share ma vidéo oh bande coucou dans le téléphone mboka nyoso bozwa mi ça m'a pas mal bino malamu malamu ebele ebele ça m'a pas mal bino bye bye. Amen. C'est à Floride, dans le Maroc. Nzamba pambola bino bande konyo. Sobi pa ibozwami. Nzamba pambola bino. Alléluia. Nzamba pambola bino. Bye. Amen. Bye bye. Bye. Amen. Bye bye. Gloire à l'agneau de Dieu.